Mbote na bino bandeko eza wa bino mama Arrête Kilumbu Shembo na banzi mikolo be tokotaka kotaka te ba émission nango. Merci mingi na ba o bazokota kaka komi abonné nzamba pambola bino. Merci lelo tozana likambo mususu toyeli apona kobongisa loposo na biso ndenga kosala loposo kote lisango naturellement mafuta ni okosaela. Tozana likambo ya mafuta carotte. Au lieu que le consommer à un magasin, ma fouta carotte, il y a 45 $. Yo moko nanda koki komisa ila. À partir nanga maman eba kita koyeba to papa eba kité. À partir pa tu musus pe ba sala ngo pe mingi boko yeba. Oyo eza carotte. Carotte moko eza fraîche. Carotte oyo bandeko na sokola ki yango na longoli ba posote. Yango yo résultat na zwaki yango yo to grata ki yango na oyo. Omoni eloko ko gratter oyo. Yango nde to salaki to sali yango boye, ndenge bozomona to sali yango boye ozo gratter yango nde sikoyo tozwaki solution ya nini ya oyo. Yango oyo tango to sisi ko gratter yango bandeko na ngai. Tango to sisi ko gratter yango tozwa nazwaki. Omoni biloko oyo ekosala mafuta. Carotte ekosala mafuta, ekosala sérum pe ekosala masque. Nazui carotte nanga banina la première partie. Nadim bola landanga bien. Carotte nanga yango yo. Nazui ezala mai nango, na fini mai nango. Bozo mwande nazo fina mai ndenge ezobima. Na fini mai nango. Bozo mwana jus wana ezobima, to benga kango sérum. Na fini mai nango, bota la bie bandeko na ngai, bota serum na zobimisa. Serum eko sesa biso ko pakola na elongi, avant ko sokola, soko sisi ko sokola mai, après olingo pakola mafuta crème no pakolaka. Oko so serum o pakola na elongi, tango ekauki na elongi, ozi mafuta na o propre, o pakola likolo nango. Ko sokola elongi te, po serum o pesa na musana nango. Mafuta oyo, serum oyo, ezo se sepso contre ba bouton. Ezo se sepso contre ba tache ne longi. Tangu na silisi serum na ngai yango oyo. Bomoni to fini. Omoni oyo etikali oyo. Nako bwaka yango te. Nako zwa. Nako pakola yango na elongi. Nanga la sokola elongi. Nanga bien na savon na sokola ka elongi. Na zwi na pakola yango pendant 30 minutes. Na tike elongi na nge kauki. Tango elongi na nge kokauka, na zwi na sokoli elongi na ngai, na zwi sko serum oyo, na pakoli, après serum oyo na siko pakola, eza fresh. Na zwi sko mafuta na nga propre na misela ki ya carotte, na pakoli. Après ko sala serum, ba mama, il faut ko saka na mulango ya ko presse, na ba bathroom na bino, na ba douche na bino. Na fongoli yango. Serum ezaka modèle ebele ya tomate, ya concombre, ba bengi kikamba. Bota la serum yango yo, na zui. Bozomona, na tiango, na kati. Na zui o etikalaki, o ya minene, na bwaki yango lisusu, awa. Na zui, na kangi. Every day, mikolo nyonso tongo poko ne to sokolaka mai. Na ningina pakola mafuta, na zui serum nanga na presse. Awa, na fini na presse, na pakoli, e kauki na jusqu'au mafuta na ngai, oyo na salelaka, na pakoli serum ekosesa makambo ebele. Atomo na bakoko bilongusu, ekoma lokwa bakoko zana Michel, bilongi finana. Oyo serum ekosalisa. Okosala swati ya tomate, okosala pe swati ya kikamba. O ba bengi concombre na silisi. Tokoti volume D, ba mama. Bomoni kaka oyo. Na volume D. Tant na grataki carotte na ngai na kabolaki carotte na ngai oyo ya boye na mibale oyo ya kofina ma ya serume na oyo na kokalinga na kozwa parti ya mibale oto te visaki na tiango na nzungu na kozwa na kosalela mafuta okosalela soit l'huile d'olive ya organique mafuta omoni ya organique ekosalisa yo to mingi nga na utilisaka coconut pusango bien ba mona coconut te mafuta ya coco na lingala ya oba bengi vierge yangoyo
nde tokosalela nango mafuta na biso ya carotte. Mafuta na biso ya coconut ezalaki pembe. Nazwaki yango natiaki yango na nzungu nyonso. Tango natie na nzungu, carotte la divisaki ya mibale oyo nanu na finite, natie yango na kati ya nzungu na ngai. Natiaki yango na moto pendant 1 heure du temps mota malembe ya makasi mingi te. Nde natiaki ekalingami bandeko na ngai. Tango esili kokalingama, nazwi tango ekosila moto. Tango ekosila moto bandeko, carotte na ngai esili moto, mafuta na ngai nasaki carotte na mafuta. Nazwi oyo, mafuta yango nazwaki yango oyo. Boza na longola eloko ya nzungu ekoyaki awa. Mafuta nga nazwaki yango oyo. Mafuta wana tango yango bozomona yango na nzungu. Bomende na kalingaki yango, nakozwa nakotia yango awa. Bota mutu nyonso na banda saka eloko lokwa kaningi oyo. O aza na ngote asomba konyosa mafuta. Bota nazwi nzungu na nga nazwi na tie mafuta na nga wana bokomona ndenge na kosala. Bokomona ndenge na kosala. Botala. Bomona mafuta na nga ndenge ezokita. Ozwi lutu. Ozofina. Ozwi lutu. Bozomana mafuta ezokwe. Ozofina. Bomoni mafuta na nga ezalaki pembe. Tango na kalingi yango na carotte, mafuta na nga ezwi couleur ya carotte ekomi jaune. Okoke na shop bazotekelo ba $50. Taka mulangi ya muke, me yo moko sala. Tala, ba mama botala. Yango oyo. Bomoni nazofina. Misusu na bana deja kofina yango wana o na kobwaka kozana musala te. Pona sina fini mafuta. Yango bomoni nazofina. Lakisa bien cameraman na ngai. Bomoni nazofina mafuta, bomoni mafuta ezoya. Bomoni mafuta ezoya. Okay. Musala nango esili na che awa. Tango na sisi mafuta na ngai yango oyo. Lakisa bien cameraman na ngai. Omoni mafuta ebimi, nazwi mafuta na ngai na kolukata nga na lingi na nga kopa plastique, nazwi mafuta na ngai na che awa. Bandeko, tango na che awa nako mafuta yango oyo. Bomoni nazwaki yango oyo nazwi bakopo mibale ya mafuta, lakisa mafuta na nga bien bamona. Mafuta ya carotte. Bomoni eloko mafuta ezalaki pembe, coconut ezalaki pembe, mais ekomi jaune. Yango nde tobengi mafuta carotte, ezo télévision naturellement, ezo bimiso ba bouton, ezo régénérer nzoto na yo. Ozo pakola nzoto mobimba. Okozwa soit mafuta oyo. Otiango na mafuta opakolaka osangisi. Okoki kozwa mafuta bala na yo. Otieli bango, eza mafuta moko kitoko. Mafuta moko kitoko boko sepela nango bakema Mariette ayebisa biso likambo solo siko tali sanga na pesa conseil mbote na bino na silisi wana histoire mafuta esili bo basenga po mona ne basaka mafuta yango yo la kisanga bien ba mona mafuta ndenge bimi ba monde na bandaki na ebandeli na gratter carotte na zuna na division par deux ya ko kalinga na ya serum siko serum na biso bandeko pona tango kosa kopakola batiaka ngo libanda te batiaka ngo na frigo po ezelo komoko eza fresh soko tiango libande ekolumba solo ekopola okotiango na frigo pendant 4 jours tongo poko ozopakolaka aussi kopakola ozopakola mafuta no propre opakoli 4 jours après 4 jours obwaki okosa msu ya kikamba musu pe ya tomate ozochangeaka ozomona ezo tia nzoto no sembe ezo la kiso elongi sembe tala mafuta na biso yango na mikata na liboko botala ngo ozo pakola penza jaune bomoni ndenge sali carotte oke na ba shop ko soba mafuta oko dépenser pamba eza wa bino mama Henriette Kilumbu Shembo na pesi no bambote bokota bomi abonné kolamba ezali to kompila mafuta yango yo bomi abonné nzamba pambola bino Nadine Bola bambote mingi Omoya Angélique bambote na Irlande bana Amérique bana Londres bana France bana Belgique bana Kinshasa bana Shingoto bana Lubefu bambote na bino ya biso mafuta yango yo dakisa yango bien mafuta na biso yango yo mafuta ya nini ya carotte ba mama bomeka bokoloba mama Henriette alobaki ya solo mingi batangisaka yango na anglais bato mosusu bakamboka mboka na biso te yango nde tozo transfert yango tozo transmettre yango na kati ya lingala bokoyoka okay see you bye eza wa bino mama Henriette Kilumbu Shembo bye.